Shalom peuple de Dieu, to pesi biso mbote na kombo na Yesu, to sangani susu na mokwa lelo, nzamba lingi to kutana. To kendo bondela, to tika mama na biso partage na maboko na nzambe. Nzambe na bikamwa na pesi yo merci, na ta favorable o permettre biso to kutana susu kati na wesika. Nyosu to kubimisa kati na wesika, eza la pona gloire na yo, utilise moi puissamment, naza la conduit par la puissance du Saint-Esprit Seigneur. Pambola ndeko nyosu akulanda maloba oyo, na kombo na Yesu. Amen. Nzamba za malam a permettre ngana ya Yesu liboso na biso ko edifier ndeko moko, ko edifier libota moko, ko edifier ya moko leki moko. Pote kombo na Nzambe etombwama. Edification na biso na mokwalelo ezali ko lobela. Nous sommes la lumière du monde. Ouais. Nous sommes la lumière du monde. Par là, nous devons connaître que nous sommes l'image du Christ. Nous allons image de Yesu Masiya. Car la Bible nous dit dans Jean 8, verset 12. Je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marche point dans les ténèbres, mais il aura la lumière de la vie. Moutou o azali ko landa Yesu Masiya, akotambo la kati na pole, akotambo la kati na molilite. Ngai na yo tozali ba image ya Yesu Masiya esengeli na biso to tambola na kati na pole pole na Nzambe engengisa bomoi na biso na ba domaine nyonso soki bazali kolobela pole c'est-à-dire aussi ya les ténèbres mes bien-aimés awa nazali ko baser sur la lumière nous sommes la lumière du monde bisika o tozozala bisika tozo fanda na banda kuna biso na ba place ya musala esengeli na biso to mema pole to ko mema pole lo lenge nini na ba comportement na biso mwa na Nzambe esengeli pole na Nzambe mwinda na Nzambe epela na kati na bomoi na biso bisika nyos tozali ko tambola parce que tozali ko présenter image ya Yesu Masiya esengeli to mema image ya Yesu Masiya bisika nyonso tozo kende pole na ye engengisa na ba domaine nyonso physiquement spirituellement moralement esengeli pole na Nzambe emonisa makati na biso tozali ba oyo tozali komema éclairage tozali lokola ba modèle esengeli pole na Nzambe emonisa makati na biso tokotanga na mukanda na Matthieu 5 na verset 14 Bible lobi na biso ni vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Bande kunangai, tozali bat oyo, tozali ville située sur la montagne. Ndenge biso tozali ba chrétien, tozali mboka oyo et tongami likolo ya ngomba. Tango tongami likolo ya ngomba, ezana facilité ke moto nyonso na musika esengeli amona, amona yo. Na musika ifu ba mona ke no mutu wana azali pole, azali ya Nzambe. Eloko nyonso zo bimona munoko na yo esengeli e bima pote e beneficier e pambola ndeko moko ou bien e sunga ndeko moko e mema lisungi. Tozali mwinda na bomoi. Mwinda meme na kati na ndaku tango ba pelisaka yango batiaka yango likolo ya mesa pote e éclaircir. E tia pole, e tia lumière na kati na ndaku. Bataka mwinda te la se ya mesa. Parce que soko tye mwinda na se ya mesa oko boma yango. Mwaye éclairage mwondi sa ma eko zalate. Bijo tozali lo lenge wanate. Tozali mwinda likolo ya mesa pote epesa pole bisika nyonso. Nakati na tenebre topeli saka mwinda pona nini. Parce que nakati na molili koko mwona ilo kote. Metang yo tye mwinda oko yeba ndenge ni ako yeba kodzwa esika kocha eloko nesika na yango. Parce que ozo mwona. Biso ba na Nzambe sengi tozala mwinda na mabota na biso na ba fami na biso. Bisika nyo tozali kotambola, tozala mwinda, topesa pole. Na kati na tenebwe, okomone ilo kote. Ozala bezo ozwa mai, meme na kati andaku na yo moko. Soki ba bomu mwinda, oko iba bisika mai ezalite, oko tuta na limbaku, oko kweya, oko kupanza pe iloko na kati andaku, paske molili ezali. Metan mwinda ezali kolakisa yo, ozo iba ke, bisika unazo chali kolo, na kozwa mai, na kozwa mungwa, na kozwa place boy, na kokende, na kokota, na kobima. Paske ozana konisa zo mona. Mwinda ezali kosunga biso na komona, na kopoze ba act moko ya malamu.
Mais tandis que ceux qui te sont dans la carte de la ténèbre, tu allez demeurer dans la carte de la ténèbre, au composé ma acte à ma lamouté. Tu as la ma bakou, tu as la obstacle dans ma vie à bande qu'on abisso. Na babisika misala tu as la cosa la tu as la obstacle. Parce que nini, tu as mon athée. Tu as le col à ma aveugle, la carte de la ténèbre, et ça ma kamsousou, au cobando sala, au cobando yébate que ça ma bé. Parce que yo as mon athée. Ceux qui m'abomé mouinda, yo as mon éloroté. Oko kweya. Oko panza, oko bebisa. Mais nzamba zali ko senga biso toza la pole, to mema pole. Na place lumière ezali oko bebisa te. Place lumière ezali rosala erreur te. Place pole ezali droitier ezali. Parce que ozo mona. Dans d'autres termes, ça nous donne l'assurance bisika yozo kende ozana facilité à komona ya koyeba que bisika on a zo kende na kokoyisa mate bisika na zo kende nzela on a zo lande na kokende na ngoti na suka porte on a koti eza porte mala parce que ozo mona yo ozali mwinda na kati na monde oyo tozali na lumière pe ténèbre Yesu Masia azali mwinda yango azali kosenga na biso biso pe tozala ba image to porter lumière bisika tozali kokende ya lobi celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres. Ako tambola na kati na pole. Esengi na biso to ma pole bande konanga. Toza la ba bon exemplaire. Ba bon imitateur ya ko imiter Yesu Masia. Partout tozo zala. Na kati banda kuna biso. Il y a des gens qui se disent chrétiens aujourd'hui. Mais leur façon de marcher, leur façon d'agir, ezo correspondre à ta mukete na image ya Yesu Masia. Oh ya zali ko mema. Koza la chrétien eza ya masapote. Esengi la biso to mettre yango en pratique. Koza la chrétien eza ka casquette to lata ke non moi je suis chrétien depuis que j'ai reçu Jésus, ça fait 20 ans, ça fait 15 ans, mais tu n'arrives pas à montrer les œuvres du Seigneur en vous. Eza yango te. Mutu azali ko landa Yesu Masia. Azali pole, azali mwinda, azali leader. Esengeli o mema batu na nzela ya solo, ya bosolo. O lakisa batu nzela ya malamu. Makambwa malamu ebi makati na yo. Tangu batu azali komona. Ba o ba yeba ki yo panda 5 ans, 6 ans, 5 ans, 8 ans. Ba mouni ke non réellement la personne a changé. Aza sundenga azala ki soute. So ma bando ko mono, bando ko melama sanga. O bando ko bina, o bando ko sola babiloko, e bando pe sanzambe le kumute. Mais quand tu as suivi Jésus, quand tu as landi Yesu Masia, ozali ko landaye, on voit la lumière en toi. Ba comportement malamu ozali ko s'afficher. Eza na mutu moko te bazo tindaye, mais comportement na yo deja vis-à-vis na batu. Ezo la kisake oyo, azali ya nzambe, o azali ko servi nzambe ya solo. Bien aimé, Yesu Masia azali mwinda na bomoi. Alobi azali loko la ville o esitie likolo ya montagne ville o esitie likolo ya montagne ba dekonanga ba bomba ngote eye bana toujours ate ozana fon fon kuna okomona montagne bomba makate bata makate ba ekomona na ba mboka kingani yango wana kala mingi to linto koma yonde ngoza wana ngandi na zaboy tozali ville o ezali sitie na montagne esengeli na biso batu na musika nzinga nzinga na biso ba mona kabiso to refletera image ya Yesu Masia. Ta mutazo mona yo, aluka, elo kote akwa kize yo. Yo moko ye baka ndenga na zabo ye, na za image ya Yesu Masia, na zali ko porte image ya Yesu Masia, na zali ko presente Yesu Masia. Esenge langa, pole na nzambe, emoni sa makati nanga. Na me ma lumière bisika ma molili ezali. Bisika batu bazali ko tonga yo ko tonga te parce que tu es la lumière. Bisika batu bazali ko swana yo ko swana te parce que tu es la lumière. Bisika batu bazali ko boma batu yo ko boma batu te. Ko boma mutu ko tonga mutu ezakala te ko zwa mbeli o tuba ye po akufa. Non. Ta façon de parler. Ozana muninga. Muninga zate wana mina simana ye ozoti ko loba mabe. C'est ozo boma ye. C'est que na kati na yo ozana na kati na ténèbres. Obimana nuto za kati na tenebwe. Po mutu o azali lumière, bisika azali kimia zalaka. Mwinda epesaka kimia. Agitation ezalaka te, bisika pole ezali. Parce que ozo mona nyonso, ozo na assurance. Ozo mona clair, ozo douter te, ozo te pate pate. Parce que ya lumière.
bisika lumière ezali ko soin ezalaka te ba dispute ezalaka te ba querelle ezalaka te ya ou la lumière ya la paix parce que ozomona mutu mko ko inquiéter azate parce que ozomona clair ozoba ke o ezali a o ezali b o ezali jaune o ezali rouge c'est ça la lumière du monde mais bisika ténèbre ezali ko mona ko soin ezali ba tribulation ba discussion ba incompréhension ba doute ba querelle kozanga kimia parce que bazomona te bazali aveuglé okoye bisaye que non ça la bozo ça me robote lo ben commencer parce que azana na kati na ténèbre yango Yesu Masia lobi que nous sommes la lumière du monde nous devons amener la lumière là où nous trouvons dans nos familles dans notre lieu de travail et c'est tout même appelé yo ozo benga mo na nzambe bisika yo zali zala conscient conscient na yo eye bake ndenye naza awa. Je suis chrétien, je suis la lumière du monde. Et Seigneur, il a porté une lumière, bisika ténèbres ezali. Parce que nangonga oyo tozoye basusu te nani o azali nani. Il y a la confusion. Mais quand il y a la lumière, il n'y a pas la confusion. C'est pourquoi Yesu Masia lobi que celui qui me suit ne marche plus dans les ténèbres, il marche dans la lumière, dans la vie éternelle. Bisika Paul ezali bande konanga. Incompréhension cause à la terre parce que nous sommes la lumière du monde. Bisika lumière ezali bandeko nangai, il y a l'assurance aussi. Pour les ezali ozomona oyebiki na zane sika malamu. Bisika lumière ezali, il y a la foi aussi. Ozondima ke non, bisika o na zane bisika malamu okoyisa te, na okoya te, na koninga na te na kobuje te parce que kota te. Nazomona mai ezali nazomona bilogo ezali nazomona ozana foi ozana kondima. La lumière nous apporte la foi, la lumière nous apporte la sirance, la lumière nous apporte la paix. Yango na sosenga na biso bandeko na ngai biso ba auto bengami ba chrétien esengeli na biso to mema pole partout to senga nzambe sunga biso lokola biso toza ba chrétien. Nous sommes la lumière du monde. Bisika nous tozali ko tambola nzambe sunga biso. Lumière na yo emonisama. Nzamba azali nzamba différence. Amoni saka différence na ba oya ye. Parce que lumière na ténèbre e ko fande sika mo côté. Soki ozali mo na nzambe ya solo, okoye ba ko sala différence, okoye ba ko sala choix, okoye ba ko sala choix malamu, oyebi ke nzela o nazo kende comme moi. Je suis la lumière du monde. Je suis l'image du Christ. Je dois suivre cette chemin qui va m'amener à la vie éternelle. Biloko o monsieur croit empêcher nga, ezali obstacle pour na vie nanga, et ko zong sa vie nanga si ma vie chrétienne nanga si ma nazotika yango. Quand nous sommes chrétiens, quand nous sommes la lumière du monde, et c'est la biso tozala discernement bo sosoli. Ke ndenge naza awa, miswa bato na musika bazomona ngai. Parce que je suis une ville située sur la montagne. Miswa batu ezo monanga. Na gauche, na droite. Ata yo moni ke bisiko lobi ke awa batu monanga te. Me yeba ke. Parce que yo za montagne, yo za likola montagne. Baro mono. Ata la musika. Baro mona yo. Alors, il faut te faire attention. Te faire attention parce que nous sommes situés sur la montagne. Une ville située sur la montagne. Ba acte na biso. Et qu'on cause la obstacle pour ne pas me soucier au bazar nanusima bah au me soucier bah l'ingi bah ça la paye à quoi y paye Yesu Masia mais tant bazali ko mona yo monte au benga mi pole image à Yesu Masia ozali ko bête sa bangou ma bakou et quoi empêcher bangou va pousser na peli bosso na nzambe bah le bah ah bangou moko va benga mi bah chrétien bah image à Yesu Masia bah muinda bumbuya muinda mais tala bangou monde bazali ko tambola. À quoi sert biso peto la danzela wana? N'entourage na biso. To sala attention wande kuna ngai. Nzambe wana lola asunga biso. Tant tozali ko tambola, toye baete tozali mwinda na bomoi. Mwinda babumba kangote. Mwinda ezali wana pote éclaircir pe sa pole. Éclaircir ndako. Éclaircir bisika nyos tozali kozala. Place molili ezali esengeli mwinda ezala. Yango Yesu Masia lobi ke ibiso tozali ba imitateur na ye azali mwinda na bomoi to landa ye ba o ba ko landa ye ba kozala desite ba kozala bomoi ya seko
vie na biso, bi priorité na biso, ezali ko gagner royaume ya Nzambe. Bible ezali ko lobana biso pe, cherchez premièrement le royaume des cieux et toutes choses vous seront données après. C'est ça. Tant que Jésus ezali ko loba que je suis la lumière du monde, celui qui me suit ne marchez pas dans les ténèbres, mais qu'il ait la vie éternelle. C'est ça. Tant que vous avez eu ma sœur, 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 vous avez eu objectif, vous avez eu ma sœur, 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 et comme ti na ba extrémité ya mokili bata eza malamute bisika yo ozali lokola mwinda na bomoyo ozali lokola image ya Yesu Masia esengeli o mema pole bata toza na ngo eza bata moko malamute to senga Nzambe discernement ya ko sosola bo sosoli etse nzela ona zo tambula eza nzela malamu ba entourage na nga bato nozo na bango baza bato malamu pote mwinda na nga ekufa te. Parce que batu mususu be ozana yo mwinda mais oké ko sangana batu moko ba o bazana kati na ténèbres moye mwinda na yo epela eza te mafuta eza muke esengé ko sangana bisika batu bazana mafuta ebelé onction de Dieu parce que tant ozo sangana batu bazana onction de Dieu ozo zane sika mala mwinda zo pela tant ono so monde ekufate vu des prières fo ezala pote mwinda wana epela tozali ko lobela mwinda molimo na mwinda bonzoto. Mwinda ezali la eloko ezo mafuta o epelisaka mwinda ezali la prière. C'est la prière qui fait que yo brûlé au monisama ba foi ya Saint-Esprit se manifester kati na yo. C'est dans la prière. Soko zoza na muta mabondelite mwinda kati na yo ekopela te esengeli ozala mutu na ba prière mutu na losambo ozotanga biblia ozoyiba maloba na Nzambe biblia ezo loba nini ozo sala ba exercice spirituel ozo tanga maloba na Nzambe ozo bondela wanda mwinda na yo ekokufa kate mwinda na yo ekokufa kate okozala toujours éclairé bisika nyoso ko bando kende mwinda na yo ke bando pela ba bando ko yeba te oyo azali ya Nzambe makambo azali ko sala ezali ko kumisa Nzambe c'est ça avoir la vie de prière méditer la parole de Dieu jour et nuit. Garder yango, mettre yango en pratique. Et ça, quand tu es le coup là, nazo bonde là, nazo tanga maloba na Nzambe, mais ozo tchango en pratique te. Bible le bina biso ke, vaut mieux l'obéissance que les sacrifices. Oko bandoko se sacrifient, o jenaka, o tanga maloba na Nzambe, bonde la, mais so kozo obéir na maloba yango wana te, e komi mabe mingi. Tanga maloba na Nzambe, bonde la pona yango, tcha yango pe na misala e moni sama. Ba fuwi pe moni sama. C'est ça. O Nzambe linge pa na biso. Nzambe wana amo na biso. Nous sommes l'église Pierre de Vie. Nous sommes situés à l'est London. Na Dagenham. So kozane sika kosambe ya te. Nzambe a simba motema na yo. Oya elongo to komisa Nzambe. Nzambe wana bon wanite. Il est le même hier aujourd'hui. Tozali. La lumière du monde. Nous sommes la lumière du monde. Nous sommes une ville située sur la montagne. Et ce n'est la biso to monisama. To apparaître. Bisika tozali to monisama. Mwinda na Nzambe epe la kati na biso. Batuba yeba ite toza ya Nzambe. Bafuya ya Saint-Esprit ko se manifeste. Amour il la kati na biso. Esprit ya pardon il la kati na biso. Patience, humilité. Eza la moko ina partage kati na biso. Pote. Nzambe azwa nkembo tanga azali ko mona yo azali ko lobate wana azali imitateur na ngai wana alandi ngai parce que tata na mama oyo amona ka mwana na ye azosala oyo alingaka papa na mama wana bazala ka fia lobi oui c'est mon fils oui c'est ma fille il est comme moi elle est comme moi aza fier na bango yango Nzambe pe azala ka fier na biso tanga zo mona biso tozali ko sala makambo ezali ko pesa ye lokumu bisika azali azwa ka nkembo tikete bo moyo na biso e pesa Nzambe lokumu bomoyo na biso ekumisa Nzambe enetola Nzambe bisika Nzambe azali alobi ke voilà celui là est mon fils celui là Nzambe pambola biso que le bon Dieu nous protège que le bon Dieu nous bénisse à la prochaine occasion pote viande komoko e pambola ma viande komoko et la édifier à travers cette édification Nzambe na lola amuna biso so ki Nzambe permettre mbalasima to royal susuna édification mususu pote ba vie na biso e pambola ma
À la prochaine occasion. Merci beaucoup.